Mais esuki maître esuki vraiment. Faut nazwa maître mpo nayeba oyo etikala ta. Esuki vraiment. Eh chérie. En tout cas chérie vraiment oza monene chérie. Sikoyo nyonso wana ozokanga? Hmm, nazokanga na mutu mama, mutu. Oh. Bon ba recitation, yo ba bino sala recitation, okosalela yango ndenge nini? Pas non plus à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, comme ça, c'est parti. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu es bien, oh. Il faut, il faut bien prendre les mesures, hein, monsieur. Monsieur Kalouji, il faut bien prendre les mesures. Ayeka te. Ayisute ndeni nga sikoyo nabima ta yo nasala nini nga nazela wa liboma na moni dans ce cas bozongisa nga liputa na nga mpo nakende mpo nakoyeba kozelaka te aza na nango nga nafuta bino mbongo e nini nini papa tendre ningo yo yo nde soki ndeko olakisaki tendresse nde ezala bopesa nga nakoyoka te nde nazela eyango eza nini yango ya présidence bopesa nga liputa na nga nake bopesa liputa na ezalaka te ata bino nakovanda nazela yango mesure bino boyebi kosala te ezalaka te po ye nde aza ba main magique Maman, faut avoir la patience. La patience à nini Hein? On est une maison de coutiers expérimentée. Papa, yo zwanga mesure. Non, non, fallait, fallait toujours attendre le maître. Non, comment déborder déjà Papa, tu vas nazobima na show na liputa bato na ngai minene minene baye. Nazoye mesure comme ça, maître soit ya Non, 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 monsieur, non, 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 laisse, laisse. Oh. Il faut attendre le maître. Toi, toi tu es nouveau. Non, toi tu es nouveau. Tu, tu, n'es pas expérimenté. Maman, Hein? Monsieur, je dis bien, tu attends le maître. Hey, eh, mais non, hey, Kaluji, je vais te chasser d'ici. Non, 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 tu ne peux pas faire ça. Hein? Tu ne peux pas faire ça. Le maître, tu es comment toi Oh, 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 nini, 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 Voilà. oyo nini na mama ye otala na kobolonga mosala koboloba maître motu mabe tika tika nete bozoka mesure nga nebisaka yo zoka mesure na bakozwaka bamesure ba Respectez les consignes. Bolinga bolonga mosala. Maître vana na yo. Owumeli ndinga moni na beki na ye azwaka mpo azobima na ngai. Eza nango te yimtaka nga minga makasi. Bongo ye pa yo tozwaka mesure yo tozwaka mesure. Pesa pesa atomboki. Yango nalobi na Non non non, on est là pour les hommes. Vanda vanda kuna. Et puis nayebisa bino ke bokoki kozwaka jamais ba mesure. Hein? Soki bana basi baye bana mibali bokoki kozwa bana basi baka matata elamba ndenge kobeba ye akofuta yango soki otie mesure mabe elamba na ebebi bayaka bamona kotia makelele bobebisaki elamba ya mwasi ya po bikala awa oyo akuteka na londres bobebisaka yango ate yaka nga na tala yaka na zwa mesure oke na nsima nazwa mesure parce que nga nalingaka nazwa mesure bien elamba ebeba te yaka yaka nazwa mesure ah, yaka nazwa nanu mesure nanu modele modele maître natango fegeli nacha tika tika mesure omoni no nde nalobaki bongisa na maboko papa eh, bon maison yango ozwanga boye ndeni eh, omoni nalingaki ezala mwa lipapu esala eh, nga nakoyezela lipapu ezala lipapu papa boni boye oyo mesure ndeni ozozwa moto ata mesure bofinafinafinafina na nini bofinafina moto loboko bato bazwaka mesure bongo ata yo moko na fini yo ndenge oh, sala mosala na yo bien Mais baza kozwa mesure. Buzoba te oyebi nga te. Mais ça mesure. Nalinga buzoba te. Mais ça faut kanga bongo. Sana pesa mitwa mesure yo. Sala kosaka na nga te. Pesa mitwa mesure yo. Eh. O mitwa mesure yo. Sala nga bien papa, zwa nga mesure na ndenge kimia. Baza kozwa mesure. Eh mama eh. Mesure na yebi te. Bozongisa liputa. Pesa bopusa liputa. Liputa eza eza eza. Bazo mesure te. Bazo mesure. Kosaka na nga toyoki. Ah? Eh. Baza kozwa yo mesure tala. Yaka yaka na. Mais yaka na to mesure te. Maître nakosana ko signaler yo. Bamama moko baye kotika maputa awa. Balobi ba remarquer basalaka ba uniforme ya mois de la femme ya, ya Saint Valentin mais journée ya type K basalela yango eh, événement te yango maputa na bango bakolata mokolo ya type K. Na biso ozwaki mesure eh? Bon, te moyo bana koboya makambo ba mesure na ngai nazwa ba mama wana nazwaki mama moko. Ozwaki te nazotuna ozwaki mama moko. Mwana mwasi kutu ye tosalaka na mais pe azwaka mesure te funga mona azwaka. Ozwaki te? Ozwaki kope ye. Ozwaki te? Ozwaki te. Ça va. Journée type K. Ozala lokola mwana wa mwasi afandaka azibiki makambo maître ba ye mutu asala ye mutu asala mutu nani tikambo yo babutu kutu nani oyebi kosala yo oyebi kotiata butu apamba. Eh, papa losako papa oyali yaya loyali e eh, nayei likambo te eh, papa nayei okamata ngai medjile yaya nayei okamata nga naya mpenza lombangu lombangu. Le maître est là, il est présent le maître. Eh, maître nayaki awa balobaki oyalaki te mpo bakamata ngai medjile etingelaki yo moko oyala lokola nakuti yo mpe likambo eya te kamata ngai kaka medile maître awa mpenza ekanga ngai na mabele mpe awa koloba mingi soni kalutu yaka soni yaka yaka na toya na lelo ya bato na somba zikida soni wa mama tipika bango yo mama na tipika somba zikida mama kombo ezaki nani botaka ozwi maledi ngai nato bimi oke tokisa maledi zwa mama mesure soye mesure Maître, c'est interdit. Nazoka nzoto bien te. Soyez nanu loboko C'est votre travail, maître, c'est pas à moi. Soyez mesure. Tu nous as interdit le maman, non? Lokamata ngai ngai na ya mpese papa. Lokamata ngai medile te na ntelema awa. Le maître est là, il nous a interdit. Maître, kamata ngai medile papa. Hein? Le maître est là. Soyez mesure. Matao. Maître yo lobaki bana basi. Nalobi ngai natindi toi toi koko no mesure te. Soyez mesure. Soyez mesure. Maître yo lobaki toi na droit ya kosimba mwana mwasi te. Na ba mesure to ya bana basi yo moto bonozwa. Bongo loba soki soki ngai nazoka nzoto malamu to nakufa. Atele soki na comprendre ba koko biso ba jeune fille nde yo. Tozala bongo. Mete kamata ngai te papa likambo nini na yo papa te lopesa ngai bilamba na ngai nakende na yango lopesa ngai nakende na yango oyalaka ndenge wana moto ayemba jela yokoko na yo awa enkanga mpe koto na mabele awa eyala sele eyala sele Maître, soki na combien? Longo na matene kuna te. Matene longo nene matene kuna te. Oh, ozo kotela batatelaka bato nsima boye. Oyoki kaka mama mokolo. Zela na kuna, zela ye kuna na kati. Sala mpe noki zwa ye mesure. Bonjour, bonjour. On est au Tong Sali Foot, hein? Ok, vanda no mama. Okokonya na kiti oyo. Hey, mama, vanda na oyo. Obekitisa maître. Ovandi bien. Otonga marque nini? Naotongaka futur, hein? Naotongaka simple. Ezali maître azoya. Oh. Bino bozwaka te? Te. Otonga na consigne osimba ba bakiliya privé ya maître te. Client privé? Yalbi ba basika maître moto azwaka. Po soki ebebi ye moko ayeba ndenge asima. Na ndenge nini? Po nde naza boye na presse. Po sikoyo maître kaya kozwa nga mesure. Bino bozwa nga mesure nga na okende na ngai. Mama, moi na atelier oyo totambola na principe ya maître. Donc ye soki alobi bosimba boye tosimbi, soki alobi bosimba te tosimbaka te. Donc zela ye azalaka quelque part. Donc soki olingi agarde mosala na ngai akuta kaka ngai nasimba kaka yo nazwa mesure akobengana nga. Donc akaka quelque part kaka te azoya na ye. Ngai kombo na nga Cyprien. Bonjour, bonjour. Ça va? Bonjour. Maître, pour la mesure. Aye pour la mesure. Ah maman, c'est là où la mesure. Bonjour. Bonjour. Donc yo ba élève no nyonso ozolakisa. Te baza na mibeko mama. Po soki elamba ebebi awa bango bakofuta yango te. Baye botonga te. Te soki bazwi yo mesure mabe. So différence nini eza ya bana mibali na nga mwana mwasi? Pesa maître mama nga moko nazoka mesure. Soki ngambo ye eya pa na ngambo. Telema na mama. Awa toboya kosimba. Mama awa te tokozwa yango. Nazwaka mesure awa te. Toke nazwa na nsima. Toke nazwa mesure mama lera mosala. Nazwaka na nsima awa kaka. Maître na basi surtout de, de, derrière. Tala ndenge tozosila ye. Eh. Yaka pai. Yaka. Te yaka yaka na tuba. Ma mesure basala yango te. Oh, oh. Mama zela. Papa bakokanga na nzoto boye. Zela mama. Azolakisa nde bazula Mais tika nzoto. Tika nzoto, tiki nzoto ndenge wana. Oh. Meme soki ozosala boye ozobebisa. Na otala na yo nanga na aza monene zela. Bongo mesure. Oh, oui. Lembisa nzoto mama. Nalembisi. Namoni siko ça va. Simbaka na mapeka. Te bamezwaka mesure ya kosimba na mapeka. Nabisimbaka na mapeka. Te yo zwaka mesure papa. Hey, papa bongo ozofina makasi Te nazopesa tala bazwaka hey, hey. Natala classe. Kasi koma nanu oyo ozwi. Naza bloqué. Mama mbula nga na side oyo kotangisa. Bozo tala kaye moko te. Ba nga na tangi couture na yekoli yango na classe kwa bino te bato na tobima sikoyo. Tia na zwa classe. Classe. Oh mama eloko basali wana. Nini basali wana? Oya bato bakata bazosala soki nini yango. Nzoto yango moni yango nini? Oh natala Nzoto na ngai. Baluka. Position face palm. Mama nani aza feti yo oza munene yango na ngai problème nini oza munene funa zwa contour na edoka c'est contour te ko elenga te yo kolakisa baluka nga nazwa mesure suka tokende mama na na bato bazozo baklia balusaka ngo boye te yo yo kolakisa nga yo oh soki naza kosala ndima ndenge na nzoto papa ozokanga ngo makasi oh soki naza na bato ya lopango bakoya kobima bakokata soki ozokanga nga makasi nayebela ko boye te namonaka couture otongaka bien nzona mipende yo kolakisa ngo koyeba biloko wana azoblokela motu zela ngai na osudede yo kasi matama kutu na tuna te matama bazwaka te papa wana jipe oyo liputa naza kosembola maître esembolama otongela nga liputa tina liputa ko tie ponti na elamba likolo ngai na na besoin na elamba likolo mama eh oso batombola ko mpe tongo otonga so bato babetaka Bonjour, bonjour. Bonjour papa. Ah, mon frère. Madame ayaki awa batongele elamba. Aza monene boye. Ah, sœur moi monene boye. Ouais, tozalaki na ya koti boye nga azosola na motu na coin. Grande sœur na yo? Non, mwasi na ngai, saki moko yango. Mwasi na yo? OK. Baza na nsima na maître, bazoyeba mesure na ndenge nsima. Na ndenge nsima nde. Oui, pour maître alinga. Yango oyo, na ndenge nsima. Ye alinga kozwa bato bato ba mesure awa te, alinga to découvrir ba secret mosusu te. Na ndenge nsima nde asolaka bato ba mesure. Nsima yango kote nini? Juste na nsima kaka. Boye. Zela na oye awa oya, oya. Non, ça dérange pas. Je suis juste na pressé makasi. Atiki téléphone na mbongo na kati. Ah, ça dérange pas. Yo ntango okenda kokita badokte bato baloi bato bamonaka bino te na mi te kontisimba mi esuki maître esuki vraiment fona zwa maître mpona yeba oyo etikala ta esuki vraiment eh chéri en tout cas chéri vraiment oza monene chéri sikoyo nyonso nazokanga nazokanga na motu mama motu oh. Bon ba récitation yo babino sala récitation okosalela yango ndenge nini oh wana nini? Oyoka mesure oh oh. Oh, naza kozwa mesure te. Oui, chers amis téléspectateurs, ndenge na uti ko informer bino tout à l'heure là que toyaki Dubaï pona musala, toyaki Dubaï pona kofungola masolo. Donc euh, la voix du peuple agency en partenariat avec Cargo Winner Star tosolaki na bino que toye awa pona kosunga bino bandeko boza à travers le monde. Eh, agence la voix du peuple agency eza wana pona eh, koede bino pona kozwa ba visa pona koya Dubaï. Na oyo etali ba euh, ba commerçant oza na poto oza partout dans le monde oza na mbala no liboso oye Dubaï oza na posa ozala na mutuka ya kozwa na aéroport baya kotika na hotel oza na posa osala ba démarche na yo osomba ba biloko no ba marchandise na yo oza na ba contact te contacte biso la voix du peuple agence toza wana mpona kosunga yo à partir ya Dubaï awa eh, olingi obanda ba business na yo ya sika oyebi ndenge nini elekanaka te awa na na, na Dubai contacte biso equipe moma ya management totie wana place mpona kosunga bino bato oyo boyebi ndenge nini masolo na Dubai esalamaka te tokosunga yo oza na mposa osomba biloko oyebi ndenge nini te place nini bakotaka mpo osomba biloko tokoede yo oza na mposa osesa baconteneur na yo à partir ya Dubai awa ya biloko nyonso olingi awa awa tozali disponible mpona koyamba kosala kotravaille na bino donc La voix du peuple agence tozo travailler na Winner Star yango place toza awa donc euh, bozomona na kati ya ya cargo Winner Star eza awa donc euh, toza.